Bien. Utangana kama Mkristo. Ndeshaini. Kimya na motema. Ngelo banini. Momo eshanje na kama kotalela kama siya. Neni. Na kombo na Yesu. Et après? Natika misala ya mabe. Je confirme. Na kombo na Yesu. Kitoko makasi. Bon, zoya yosika ministre na biso lingi bala. Fona pengwa nani. Allez, ok. Dabu Congola. Bien. Ini palese pour l'indépendance. Seigneur. Another noble. Tome. Et puis c'est un vertige. Bon, Toleki. Chaque jour qu'on dort, qu'on se réveille, il y a de nouveaux dossiers. Évidemment. Et ça n'a pas de problème, t'es. Alors, Binomoko Otala. Les Katokend. Likola basa mikuse. Tolokota suba mbongo na nzela te. Neni. Po distance ya bango na mabele eza pena pembeni. Eningo na kisanini. Donc ba lokota nyonso batika ta morote. Seigneur. Makamni domo na mboko. oui, on a bien adopté moi, moi raison. Ya solo. Oui, avec chapeau, oui. Nako longola na caisse na bambe na caméra, oui. Ndeko couper. Alira makambo eke bien tout. Tous les cas. Bon, Toleki. Les Katokend. Tango mwana na yo mwasi azalaki 18 ans 20 ans Ndeshaini. soki biso tolingi tobala ye ozolanda biso na machete olobi ke mwana na ngai ezalaka kaka mwana mike akoki kobala nano te Yangwana. ntango akomi 35 ane Parlons ngolo bani. ozomona ye azokende manopause Ndeshaini. nde ozoluka biso tobala ye Alors, me biso mpe toboyi Nini? tokobala ye te Neni. yo moko yo bala ye. Arrêtez de sourire. Alors alphabet. Morima se kamorika chikoro kwa moko moso. Moso na. Les Katokend. soki totali bien basa kitoko tu basi babali. Cela veut dire quoi? Etikali ka basi ba bebe na na nzala. Yes. Ndoki obotaka te. Ndoki yakut. Obaka bana na kalabu. Nini? Obaka bana na kalabu. Ya solo. Ce que j'ai dit, je peux le prouver. Ils ont propreté. Continuez nanu. Et après? Oza mwana mukieme ulongola zemi na 2003. Tala niveau. Seigneur. Yeye. Ningana yebi na bambi kaka. Eteka me tout ekota. Oh makamni tozo mona kabo. Eza grave. Bon, Toleki. Morima se kamorika chikoro kwa moko moso. Moso na. Les Katokend. batulinga skini na lingala ingela sanini Ngelo banini. nebisi ba omikuwa pe Nini? nebisi ba omikuwa pe Yes. Ata yo moko. Continuez nanu. Et après? baskini basiliki Voilà. basiliki lini Ya otu nga question, nga na répondre ni. Ata yo moko. na comprendre ta Je ne sais pas qu'est-ce que je dois dire. Et bon, yo nde kolobini. Banda mwasa mukie. Nini? Skini. Banda skina aboyanga. Ndeshaini. Liboso boulangerie za deblo na ko mona te. Nini? Spaghetti na ko mona ngote. Ya. Banda to parle ko boulangerie lipa samo lipa fona le lara. Na ko mona su lipa te donc tellement que ça la lipa ta lipa na dia suite. Na soka solité. Yo mwana musinu atake yo faut kende congé pa ya Amadou. Pongana yo bana te ubena bomao. Ngai soki mutu alobi lukuta na misu na ngai na lingaka te leka na pamba bona ko papola bimata makila na zolo. Kende. Bon, Toleki. Les Katokend. Kwasa mukusa koko finga tana yo 7777 fois na journée. Seigneur. Osala bwekende pa tana yo tala mukusa lokola tana yo. Likoshi lokola surtout sur la tongo tata bima qui a zwa ki moya ko incompréhensionné te.
Je ne sais pas qu'est-ce que je dois dire. Les katokend. Normalement, na église, baba se mikuse bakoko ta kilsa mikolo te. Neni. Jamais. Parlons le molobani. Baba se mikuse normalement, faut bakota rekodim. On a nini? Po batu ba taimona bango baza kuna. Yo. Il ne faut pas exagérer. Mutabu ipena botiki ipena tevaleka. Eza grave. Mutalobaki l'amour est aveugle. Ndesaini. Akangi mwasine na mbana. Wazoba. Nesto solola bazana la police. Ndeko coupe. Alira makambo eke bientôt. Bon, tole qui? Les katokend. Bonjour. Bonjour. Papa za. Qui a sauté? Maman za. Azate. Non quoi ça? Qui a sauté? Et votre amasi. Oh. Seigneur. Bangonyo so bazate. Voilà. Haymo. Évidemment. Nalibo. Nayoga somo. Moi le nom bana ça du plan. Oui, si. Ndesaini. Place moi ya bien sana pour cabine. Nini? Moi mna ota cabine wana. Seigneur. Wani boma mtuno. Mwana biso sisi classe ok université yo ile mama cabine. Ata yo moko. Pastor baba peta mbongo. Baba wata sana ndio sema nake ndaanza tu ngeke na fag na tombo pour ça sida kufu. Ama. Peta mbongo. Mais so ana cabine afana kwa na mamu tuko wana zati. Seigneur, jusqu'à quand? Vous voyez, les Congos, c'est trop grand pour nous. C'est la réalité au eza awa na kata ville province de Kinshasa. Soko boyango oya opesanga raison. Biso ba Congolais to sali nini? Avant na silisa. Ngai mobile za na mbongo te, pembe na nga te, mobile mpiaka amona nga nzete. Apusa la te. D'accord. Et ça n'a pas problème, te. Mais la question est de savoir. Première question. Yo na relation ango kasi oye na nini? Voilà. Papa eloko ezate. Baboti yo bazana eloko te. Yaya. Okoli na keba. Je confirme. Likolo nango yo moko na mutu na yo oza muto bakabelo. Seigneur. Na ya ba survêtement ya 25 000 francs na zandu. Vision ezate. En fait, oye na nini na relation ango. Je ne sais pas qu'est-ce que je dois dire. Chaque fois otindaka mwana wana na coin asombela yo bière. Apeliselaka yo cigarette. Mais yo masango bandi yango na kimukolo. Ozomona teke age ozotinda ye wana. Ozo expose ye na danger. Voilà. Poer moko élève alekaka maître. Évidemment. Siko soki aye kolanda likolo no ya komela masanga to kozwa cigarette. Omoni teke akodoubler akoleka yo. Ce qui n'est pas bien. Émission Sili. Matondo mingi.